Mbote nabino bandeko bozuli baku ya kolanda biso lisusu na poko lelo tozalaka ne sengo tango tokuta na ndenge na mesana koloba nabino baimboka ba oyo bozomi libana ya mboka na komona bandeko na biso ya diaspora antena to kundola na États-Unis d'Amérique na komona bandeko bazomi na Grande-Bretagne wana tozali na Europe na komona bandeko ya France Belgique na Afrique na komona bandeko bazomi na Mali na Sénégal na Cotonou pour na koloba susu ete na Congo Brazzaville na Congo Kinshasa 26 provinces bozali kolanda biso uta tozali na ville province ya Kinshasa wapi tokobeta sete na hôtel pe ville ya Kinshasa bo bibi moko ete chaque province ezali na bakolo na yango kasi na ville ya Kinshasa ezala pe na bakolo nango esengeli to solo la po ete boye bibi moko ete mbula matadi sama lukonde ezali ya solo na nzela kasi ezali na bandeko oyo bazali ko réclamer ba na bango ko mona ndenge makambo ezali ko leka na ville ya Kinshasa na utaka kola yamba na mukoleki moko ya ba chef na wetali bateke umbu kasi lelo pe na yambi communauté ya bateke umbu poto beta masolo na wetali ville province ya Kinshasa surtout na gestion ya mbula matadi sama lukonde nazali awa na fumu ako se présenter papa kombo nani fumu Ike Munzami Papi chef de groupement Nguma. Voilà azali mokote tozali pena ndeko pembeni Maître Passi Mazoa secrétaire général ya communauté Teke Umbu autochtone ya ville province ya Kinshasa. Oyoki nenga beti c'était pona ko bakeno Kinshasa na bakolo na bango to yambi ndeko Mbumu Christian Balili groupement Mwana Mputu. Voilà wana tozali kana Kisasa tozali na mama na sima kombo nani Mama Mundobobi et Nanou chef de groupement Masina. Ah bakolo Masina donc bana changu wana topesi mbote et puis enfin Ngai na bengami na kombo ya Mavunu Ngango Richard chef de groupement Ngana na commune ya Maluku président ya commission consultative de règlement des conflits coutumiers ville province de Kinshasa. Ba conflit coutumier ezalaka ebele surtout la ville province de Kinshasa surtout na bino bandeko zali ko kamba ville ya Kinshasa na ndenge bozali pe autochtone voilà bandeko balandi donc ezali pona koloba ete na yambi bandeko tokoloka toyeba eloko ezali koleka pe bosenga na bango ezali nini mwana mboka secrétaire général ezali communauté na bino ya solo bozali na mwa makanisi o bozali kopesa baimboka bakolanda bakonza mboka bakolanda ndeko sama lukonde akolanda mokonza mboka akolanda ba congolais na diaspora bref ba kinois ba congolais bakolanda yo eloko nini esengisi biso na poko lelo. Merci ndeko Flavien ndengo pesi biso occasion biso bakolo Kinshasa bakinois et puis bakolo Kinshasa différence ezali pona toleka na émission na yo poto lobela eloko memi biso mingi awa linga opesa biso différence oto bakse oto lobelo moko bakolo Kisasa na bakinois différence ezali ni po tango bato bakolanda yo balana na bosenga babaki bakinois ezali banani pe bakolo bakisasa ezali banani kinois ezali mutu oyo abotami na ville province ya Kinshasa azali ba obenga e kinois nde to benga ba kinois de résident bakolo Kinshasa ezali biso ba autochtone ya ville province ya Kinshasa c'est-à-dire ba umbu na bateke ba umbu ba originaire ya Kinshasa biso nde bakolo Kinshasa poza la kolo Kinshasa foza la mutu oyo province na yo ezali Kinshasa territoire na yo foza la soit Maluku soit Ntsele soit Mongafula wande ba obengo kolo Kinshasa mais soki na o nyonso na lobi oza na katite ozali kinois po vandaka na ona kine obotami na ona kin eza problème te mais ba kolo Kinshasa eza ba umbu na bateke. Voilà nakena ngambo ya ndeko awa lelo yo bato bakolanda c'est vraiment okamwa décor oyo bayebi ke ezali ba chef coutumier est-ce que bakolo Kisasa ezali ka ba coutumier to pe bakolo Kisasa pe ezali ba oyo bazali pe ba autochtone kaka ya kobotama et puis lelo to bazali bakolo Kisasa banani comment yango ka compliqué Malamu mingi ndeko Flavien na mutuna na yo toko expliquer bino boeke Kinshasa local en tant que ville province en plus capitale et yeko chama na kati ya Kinshasa et yamba bikolo ebele c'est-à-dire ekolo nyonso tout lokola yonde ko Flavien ozali originaire ya province Songolo mais obotami na Kinshasa okoli na Kinshasa obali na Kinshasa oboti bana no na Kinshasa mais bana na yo nyonso tuna yo moko bozali ba kinois mais bozali ba originaire to autochtone ya ville province ya Kinshasa te Kinshasa tozali na ethnique ser Teke Umbu point bar eloko mususu ya kobakisa ezalité mais rien que soki ovani na Kinshasa okomi autochtone te ozali autochtone te bankolo Kinshasa bazali Kinshasa ezali province comme ba province nyonso tout c'est-à-dire na province nyonso tout ezali na ba autochtone nango comme originaire oyo bazali originaire village natal secteur territoire yo moko wapi ngai nazali originaire ya
commune ya Maluku, na district ya Changu, na quartier Ngana, groupement Ngana, village d'origine Ngana. Wana to wana Kisasa. Wana ozali na Kinshasa. Na ko pese identité complet nanga. Mais yo komona na part na yo ndeko Flavien, okobanda bien na vani na veni Likelemba, na commune ya Kasavubu, province d'origine eko changer yo. Territoire d'origine eko changer yo. Mais yangai eko changer te nyonso za ko se retrouver kaka na kati ya ville province ya Kinshasa. Voilà, tozongi pas CG bande ko balandi na bokebi banani bazali ba Kinois, nana banani bazali ba kolo Kisasa babi bateke umbo. Alors, lelo tolingi to tuna motuna moyi. Eloko ezali koleka bosenga na bino ezali nini tozali komona mbula matadi sama lukonde ezali kobongama toyoki pe bande ko pe bakolo Kisasa bazali kobongama po ete asolo na etali bakota tomona ka yango na yambaki pe bande ko mosu balekaki na kolela na mikro na biso pona kobisa na premier ministre ete atala oyo ezali bosenga ya bana Kisasa po bango bakolo mabele ba institution vana ke pa na bango kasi eloko nya ko bakisi ezali na bitumba oyo ezali koleka po tomoni bino subo tele miloka mibali pona kopesa message na bao bazali kolanda bino. Fondement ya démarche na biso ezali bongo constitutionnel. Article 90 ya constitution ndenge lobi formation ya gouvernement faut tenir compte na représentation nationale. Ndenge boyebi ke constitution toujours tozonga na loi mère et lobi ke tozali na 25 provinces plus Kinshasa qui a le statut de province. Statut à province parce que ba originaire nango bazali ba autochtone nango ezali biso. Na yango au regard ya prescrit article 90 de la constitution, tozali ko senga na premier ministre. D'ailleurs tozali ko rappeler parce que to ça qui ba déclaration déjà na RTNC le cas qui na ba chaîne mususu et même pas na bino le cas qui. Tozali ko senga na président de la République ainsi que premier ministre. Surtout premier ministre nazo beta CT na gouvernement o ezali en gestation o ezobima incessamment awa bako ça été ce qui to lekia parce que tozali koyoka ba nungu soit disant ba eli ya Kinshasa o bazana ba province na bango respective soit disant certains groupes de Kinois banakin premier ministre ayebisa bango mutu na mutu asa ela photocopie ya carte de lecteur. Atala ba province na bango, ils ont leurs provinces d'origine respectives. Batika ko étouffer Kinshasa. Kinshasa ezali na ba kolona yango. Pour que concorde nationale ezala, paix sociale ezala. Biso ba kolo Kinshasa, tozali ko senga na premier ministre oyo. Biso ba umbu na ba teke autochtone na Kinshasa tozali ko soutenir. Tozali ko senga na président de la République oyo tozali ko soutenir. État de droit ezali pe respect ya ba droit ya moko na moko des uns et des autres. Pona nini toujours ba droit ya ba teke umbu ezaka bafoué. Pourquoi toujours ba kolo Kinshasa bazaka toujours marginalisé? Cette fois-ci to kondima eloko wana te. Gouvernement ya premier ministre sortant son excellence Ilunga Kamba. Ba teke na ba umbu ba se retrouver te. Originaire moko ya ville province à Kinshasa a se retrouvé te et pesa biso pasi tozali ko ima tozali ko sepela na yango te alors que communauté teke umbu ndongo uti ko tuna soki ezaka ba chef coutumier te tozali na ba député na est-ce que yebi ke communauté teke umbu ezalaka bongo na coordonnateur nango qui est un député national Eli Changu. Donc vous avez organisé la tech Motangaliema Azali, député Nabiso. Moi qui vous parle, je suis avocat près de 15 ans, plusieurs fois conseiller dans différents ministères. Bon, on a bon Tozali et Belé. Pourquoi toujours Balinga ko marginaliser? Vous allez organiser dans le cadre de la communauté Nabino. Tozali très bien organisé, Tozali structuré. Banfumu soki ba intervenir parce que bangonde bazalaka ba cadre, bangonde bazalaka plutôt ba conseiller, ba sage na kati ya communauté teke umbu ba pesa biso ba conseil, ba pesa biso ba orientation. Na yango to lobby, tozali ko beta CT na likambu o etali kota na biso. Kota wana tozali ko lobela ngo ezali droit, état de droit yango wana, respect ya ba prérogative o ezali reconnu aux uns et aux autres. En ce qui concerne les Baumbu et les Bateke, Bakolo Kinshasa, Bazali Kosenga est na kati ya gouvernement, oh ya premier ministre va se retrouver. Pourquoi? Parce que Tozali Koyoka Yoka déjà na kati ya ba officine politique, na kati ya ba salon politique,
un certain groupe de gens bazolinga komema ba autorité politico-administrative na erreur yango wana ndenge banalingala balobaka omoni ndoki belela biso bakolo kisasa to telemi tolobi to lingi lisusu te trop c'est trop et en passant tozali ko rappeler que président de la République ayambaki biso tangu mokonzi mboka ayambaki biso alobaki na biso boye c'est vrai na gouvernement oyo uti ko lekezalaki oubli ezalaki erreur. Cette fois-ci, cette erreur doit être corrigée. Munoko yanga maloba yanga ite, ezali munoko maloba ya magistrat suprême. Or, pas na biso na coutume na biso, ba umbu na bateke. Oyo président lobaka ça vaut plus que la parole de l'évangile. Alors, président koki ko se contredire te, tozali na espoir, yango moni toujours tozali ko soutenir chef de l'État, tozali simanaye, tozana kondima ete, cette fois-ci, ba kolo Kinshasa, ba ko se retrouver na kati ya gouvernement. Voilà, donc na ngambo ya chef coutumier awa na ngambo bakolo kisasa otalisa kibiso ete bakolo kisasa ezali bateke umbu kasi ezali na bakinois ezali bandeko bavandi awa baza bakinois bakolo kisasa te mais mokonza mboka na utu kolanda ndeko awa na consultation ya mbaki bino pe atalisa ki ete ezalaki erreur na Mbola Matadi oyo elekaki na Mbola Matadi oyo bakota accent wana mais kasi ndeko tuko loba te ezali na bandeko baoleka na ba officine politique c'est-à-dire kokuta na bakonza mboka po ba bango ne bateke umbu sikoyo ndenge nini ba officine politique wana to pe bakonza mboka bakoyeba ete oyo azali kinois to pe oyo azali teke umbu te parce que boko za la paix distrait bon moni gouvernement pe bimi bino boleli ndenge bolela ki lisusu. OK, merci ndeko Flavien. Wana mutuna na kutu maître mazo auti koloba yango ke na ba document nyonso to basenga ka ba CV banini dernier document za la carte électeur na carte électeur ba komanyo surtout adresse physique ezali mais ba province d'origine ezali yango ndeko kata makama donc ba premier ministre to ba konza mboka soki ba présenter mutu na quota ya bateke umbu na Mbola Matadi ilukamba ba vérifier mutu na so ezali na carte d'électeur province na nini donc mutambo za peso wana normalement vrai mutambo za wana parce que ebele to vandi na bango awa ba botami awa basali nyonso tu awa mais kota la makambu nyonso tu oyo yaka beaucoup plus que spirituellement biso moko ba autochtone ba chef coutumier na ndenge to soutenaka mokonza mboka to telemelaka ngo spirituellement de façon que mokonza mboka ata musamboka bien wana bongo bangisa mokonza mboka bino ba chef coutumier ka bonne bongo bangisa wana na bangisi te soki bozongi na molimo na bondoki soki bozongi sima bokomona ba œuvre oyo to loba pe salama oyo to loba pe salama mais to yeli yango penza beaucoup plus que te mais to yekola kisoke biso nyonso tout ba chef coutumier na ba notable na communauté mobimba teke umbu ezali sima ya chef de l'état lokola tozali sima ya chef de l'état c'est-à-dire biso nyonso tout toza ko soutenir union sacrée il entre autres mokonzi mboka président Félix azali na kati premier ministre Sama Lokonde azali na kati c'est-à-dire communauté teke umbu ezali sima na bango spirituellement toza ko beta c'était spirituellement toza derrière bango toza koko milimo ya kisasa la sima milimo nyonso to ya kisasa etelemi parce que tangu ye annoncé état de droit to sali ba analyse na état de droit tout le monde a ko se retrouver na oya zalaki pont ya baninga a ko se retrouver na état de droit ont frappé beaucoup plus que ba miyibité bon tango violer nini consigne na état de droit violation consigne état de droit zani tango zu kota wana za ya yote yo ke ko wela ngona be influence na yo na bambongo na yo ba peso kota wana o violer déjà état de droit biso to telemi beaucoup plus qu'un état de droit tant que ko réclamer que tozali autochtone ya ville province ya Kinshasa c'est-à-dire les droits na biso donc alors constitution epesa bino possibilité ya kozala na Mbola Matadi article 90 kende ko tanga ngo okoyoka ngo Kinshasa ezali province lokola ba province nyonso tout Kinshasa ezali inscrit na ba province te c'est-à-dire tant balobi que Kinshasa ezali province lokola ba province nyonso tout c'est-à-dire na kati ya Kinshasa bankolo Kinshasa bazali pour preuve tozali na chef coutumier ngai na telemiawa pour preuve ba chef coutumier na bazalaka copté na ville na assemblée provinciale kaka toujours na kota Kinshasa sio yoka ke ba copté muyanzi moko député provincial cooptation na assemblée provinciale Kinshasa etikala ko sala mate c'est-à-dire et sala makaka et pas na biso moko bankolo mais pourquoi bako sukisa biso kaka na bestance ya C si to comme la ville province assemblée provinciale bateke bo copté bango tozala 4 députés copté batikala ko sala campagne te non et pas ngobila kuna bozali et pas un gabila tozali ezali respecté mais ndenge bazo respecter biso na ville na biso et matati na likolo tango comme na likolo c'est-à-dire mutu nyonso tout azakoya azali na province d'origine nae ba profiter na sima Kinshasa te ba association c'est bien bon association na Kinshasa za combien alors soko c'est l'association na Kinshasa comme originaire non
botambola na Kinshasa eza capitale Kinshasa yambi mutu nyonso tout mais droit ya bakinois droit ya autochtone toza kaka ethnique mutako sabino te tozali teke umbu c'est tout ndenge maître mazo alobi ke non tozali structuré tozali na coordonnateur voilà na tout la CG parce que voilà pe place wana ngaba ta c'était parce que toyo qui était ya solo gouvernement kotaso éléphantesque était ndenge zalaki gouvernement kozala réduit mais ceux qui ko so babike na bateke umbu bakolo Kinshasa babimisa moto moko soki kasi entre bateke umbu babimisi bateke batiki ba umbu to babimisi ba umbu batiki bateke kuna pe bitume kozate entre bino na communauté tozali pala biso tolobaka tozali bateke na ba umbu tozali lokwa linzaka na musapi Landingai, tozali linzaka na musapi, tozali distributeurs au bazali condamnés à vivre ensemble. Mokonza mboka tanga yambaki biso, alobi na lingi division te bo memelangai. Ba originaire ya Kinshasa ba umbu na bateke, to memaki bango. Bo memana ba notable teke na ba notable umbu to memaki bango. Et mokonza mboka asengaki même ba liste. Alobi bo pesa nga ba liste ya ba intellectuel ya ba élite aussi ba sala pas bato ba koya ko apprendre l'état aussi ba sala to pesi ezali na ba service na kotanga ba kombo ya bato ya pesa te to pesa ki bango mais na ina beta c'était na likambo président lobi ya cooptation na ba province nyonso cooptation et salemaka na ba province salamaka mais tango salamaka na Kinshasa to mona ka ba cooptaka des tribus umbu bazwa mibale bateke bazwa mibale ba député copté et là en passant je jette les fleurs à son excellence Ngobila Mbaka parce que yé a respecté yango président lobi pourquoi na niveau national soki to kobika na niveau national et comme gouvernement ebima babosa na biso ndenge nini alors soki mboka oyo eza ya biso ba originaire te eza nango ya ba kinois nyonso alors bakoma kobenga bakoptera na ba kinois baloba ke bon ça va cooptation e bandi seni abengi ba kinois nyonso bazana kati ba association na bakoma ko coopter bango mais ba cooptera kaka des tribus d'une part ba teke et d'autre part ba umbu bango nde baza ba bozana boyokani bino na bino biso na biso tozali boyokani pour preuve même ndenge toye c'est de manière paritaire de manière paritaire umbu azali teke azali ba teke apamba bazawa te ba umbu apamba bazawa te. Même ce qu'on a dit, structure, Moutazo piloté, Ezali Bongo Mouteke, comme coordonnateur principal, adjoint Naye, Azali Umbu, Ngaï, secrétaire général, Nazanan, Umbu, mais ce qu'on a dit, adjoint Nanga, honorable papier, et puis que je salue en passant, Azanan, Teke. Donc, pas la Ezalité, Tozali en famille, moi, petit problème, n'a pas tribune, n'a pas nini. Na ba communauté nyonso ezanga raté mais de façon générale toza bien. Voilà, alors bandeko banandi bozali kolanda bango na bokebi pe na banzete na ngambo mususu bandeko ba kolanda biso ba konza mboka ba kolanda biso bozali ko rappeler mais alors pona ko kende na lombango na émission na biso na usuka émission na biso na kotuna mutuna mona chef coutumier chef awa solo bo bezimbela na bino et pa ya bakambi mboka mokonza mboka gouvernement pona ko lombola matadi sama lukonde bandeko ba kolanda bino na bokebi lelo talisi biso différence entre ba kolo Kinshasa na ba kinois na ba teke ba umu bozana boyokani kuna kimeza nango même motuna nga suko kozala yango yo to mona ka ba politique ba toujours politique et dominaka to mona ka bango wana ka ba dongolo misu wana o ba ko bundisa wana o ko ka kubima siko soki ba bimisi teke umbu te ba bimisi kinois c'est l'association mais na comme na bilo ba teke umbu ba koko ba kolanda bango to ba koko ba kolanda bango te bon ndeko Flavien na koloba na yo tozali liboso ya etandoeke mituna ezala ya ba piège te mutuna oyo ezali to réclamation na biso esala makana mo oyo azali na mayele akoyeba ke likambo oyo batu bakosilisa ngo eza ba chef coutumier mutu wana alobi ke ba chef coutumier mutu bakosilisa ngo ezali te ko non bakomi yango na journal ou bien ba chef coutumier ba beleli eza journal te eloko eza spirituel esala maka spirituel pour preuve na koyebisa oboyeke le 8 décembre chef de l'état yambaka biso soki lelo to telemela mbula to telemela mupepe to telemela ba likambali wa ya mai oyoka teke to leka na télévision ba teke ba komi koloba boye mais na respect au chef de l'état yambaka biso ba assurance apesa ka biso to lobela ki ba koko na biso liwana mai pe lekebele soki biso to za derrière mokonza mboka akunda lisusu bibembe ya mai te to leka na télévision te ezali kaka to leka pa ba koko na biso to beleli to lobi réaction bino moko nde mutu ko juger
Depuis le 8 décembre, chef de l'État Yamabiso Bokundi Bibemeboni na mai. Est-ce que ceux qui ont été la télévision que tu as miracle, non. Eux, ils sont spirituels, les caca spirituels. Eux, ils sont sages à comprendre que non, bateau est nécessaire. Mais tu as dit bino boeke. Cette fois-ci, communauté teke umbu, ba chef coutumier, ba koko na biso to telemeli violation ya kota ya Kinshasa. To telemeli yango. Ti tozo loba boye, tozo sala jeté, to ko sala théâtre awate, mais to lobi yango. To lakeli mutute, mais to sengi respect la constitution ezala. Kinshasa ezala représenté na teke umbu. Et yango wana état de droit, tozo sala lango partout. État de droit ne yango mukonzi alobi. Soko violer état de droit a filme kolanda yo. Voilà, merci beaucoup. To ke pa CG pour na ressource, c'est un message à souka CG ya solo bande ko ba ko landa biso na bokebi, ba ko landa biso ba ko ba ka message na yo en tant que secrétaire général na communauté na organisation na bino, ba teke umbu ne bo s'organiser bande ko balandi, ba olobi ete mokonza moka seke ba liste, asenga liste intellectuelle, nyoso wana medane jo mokonza moka. Mais ça malukondo epa manaki ba consultation tout monde ki ba to ba défiler, ndenge ba ko dénoncer te, ezali na bato ba ko na cadre ba association ba kinwa, mais bangi ba bima ba teke umbu bozali ko dénoncer, bozali ko belela. Sikoyo message ni ko pesa yango na bakonzi na bakambi mboka pe na bakongolais diaspora bande ko wana dabino pona eta bino bateke umbu par rapport ya manger politique aux adibuso na biso. Message na ngai nazo ko adresser ngo pona ko silisa d'abord na mokonzi mboka. Ngala zo zonga na loi parce que mokonzi mboka zo prêcher état de droit. État de droit ezali slogan te pona biso bateke umbu ezali bongo une réalité. Mokonzi mboka azali bongo symbole ya unité nationale. Pour na consolider concorde nationale, la paix sociale, tozali ko senga ainsi que le premier ministre va veiller à ce que kota ya biso ba autochtone na ville province à Kinshasa ba umbu na bateke cette fois-ci ezala ni usurpé par ba Kinois d'une part, cette fois-ci d'autre part kota o ya biso ezala attribué te na ba non originaire ya Kinshasa parce que ba originaire ya Kinshasa nde to lobeza ba umbu na bateke. Donc pour na resuki ça na lobindengwa. Voilà bandeko balandi tolobaki ete teveza radio te esekele ko solo na bakolo Kisasa bateke umo yango bomona ki tozana décor oyo tozana décor ya plateau te ne to mesana boko mona na sima Kisasa ne bomona ka tozana ville province ya Kisasa tozala aona kata Gombe tozali ko mona pe ba bâtiment na sima pona koloba ete plateau populaire na biso to se déplacer ki bomona ki ete pona to solo la na bandeko na biso pe to likolo Kisasa na se pona koloba ete bankumu batele bangi ba loba boyo ki bango batalisi makanisi na bango boyo ki pe ba bazali ba autochtone pona koloba ete bakumu autochtone na ba autochtone ba moko ba pesimbele pa ba konzamboka minga kolobezalite bande ko balandi message na bango zaki clair surtout na Itali likambo Itali mbula mata de sa malukonde po ete bango balobi ete constitution article 90 ezali ko pesa bango ndingisa ya kozala wana bazala copte po na misala ete ya solo mboka kende liboso bazala ka ba victime kasi cette fois-ci balsengi pe balobi lisusu ba insister ete ba telemeli balingi ya solo ya mbalo ekokisama ndenge mokozamboka pa la kaki bango ndenga yambaki bango ndenge pe ya solo na bango ba kotala lisuka epa ya mbula mata de sa malukonde. Tout le monde a invité mon sous pour nous mettre ma Congo. Pourquoi elle m'a na bino?